Edino image tokomona site oyo, panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo, panza sango ya Congo. Edino image, panza site oyoyo, panza sango ya Congo. Émission kitoko ye kotalama, panza sango ya Congo, émission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo. Donc biso nyonso nsima nango 999, panza sango ya Congo, Edino image. Panza sango ya Congo, babi Edino image. Obose moki na yo kaka ndenge expliquaka bana Poto, babi Edino image oyo asalaka ke batato azala na ndenge nini, na ndenge kaka ya mosenge kwa Edino oyo babi biloko kero abeta, biloko kero aza na beta. Edino image, tokokana na site oyo, panza sango ya Congo, babi mosenge, mosenge, mosenge binaka zo mosenge. Edino image, panza sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout, panza sango ya Congo, Edino image. Bolanda yango mpo yango eza na makambo ya solo ewutaka na source. Edino image, papa Edino image ye azwaka ntina ya source. Naza vraiment ya kosilika, naza ya kosika na bino bandoki oyo ya bilobela, bajournaliste bwana. Eloko kosala te, bozela nano. Omoni bino tu bwa bambwa, bwa bambwa, bwa bambwa. Omoni mbwa oyo eza bino tu bato boolukela Kofi makambu, bwa bambwa. Je viens, bwa bambwa. Omoni bino bato tu oyo bofinga Kofi, bwa bambwa. Na okanga bino na kingo, na oningisa bino mpe na otombola bino, na obwaka bino. Bwa elo te, botika Kofi tranquille, asala vie na ye. Eza kaka ye te moto amisi na Kongo. Ye moto aloba bozwa te na vie, ye moto aloba makambo na bino esimba te na vie. Kofi aboma Zobozi mpe azwa nini na misuni nini oyo Zobozi leki ne kutu sanda, mobali kitoko ya mwindu, mobali molai koso basi barevaka, alie ye te, alie Christophe take kolia Zobozi, bazwa nini? Okofi abomi Zobozi mpa masirene, boya motema mabe. Kofi akomi na suka, akomi na suka. Kofi akomi na suka na quel sens? Bino boya banani bino po botia poids na vie ya Kofi Olomide? Vous êtes qui, vous? Nzambe moto aye mokolo akufa motu. Papa Yemba akufa, ayebaki jour akokufa, asali Papa Yemba nzembo. Bino bato mabe, bosepeli te, bolobeli yango, mais finalement bolingi Kofi asani amikata, hein? Mpona ocomprendre bino te, Kofi amikata, amiboma mpo bamona ke amutu baka na motema. Botika oyo bosala, ekomela mama na Kofi. Boboma nde mama na ye, aa na bana, bodétruire vie ya bana na ye na bilobela na bino. Aa na bafrère, bino bolingi tokomake ofingi Kofi, tokutani, tobeti bino. Botika, botika. Même Jojo Yeti aza vraiment très énervé na makambo oyo. Botika bamise baebele, eza kaka Kofi te. Kofi olia azoboza kene, Kofi aka na mwasi sirene ta na mwasi apembe alia. Donc basi apembe batraumatisaka bino, hein? Oh mama e, oyebi naka ya Wili Musheni Lizazu, toyebi te toloba nini. Koda mboka 0033 ya Wili Musheni naa na kanda, bopekisanga te. Sandaka azadi trop, c'est trop. Kofi aza eso à l'aise te, yaya. Bakomisi kobenge na batelefone, bafinga ya vie na nga. Bobenge na batelefone, botika ye kaka ochange numéro mpo na bino te. Oh, eza nini biso bacongolais? Eza nini tolingani te? Eza nini motema mabe boye? Nasengi no merci mona bato bosoutenir nga. Eza mpasi, bajournaliste na biso ya Poto na oyo ya Congo baya mitema mabe, sauf na oloba Gloire Olangi, babi une Américain perdu au Congo, autrement dit grand judoka abi classe Zazu. Même nga esanga mpasi ka kombo ya vie na biso. Nalembi, naolala te, nalembi parce que vie aza eso à l'aise te. Bobande mamba makala oyo atuti mutu oyo afingi bana Poto, mais oyo kombata wana alobaki botia te, botia kaka ya Kofi. Moi naobundela Kofi jusqu'à la mort. Kofi aza mutu Nzambe ayebi ye, Nzambe atiaka mama ami aboti ye. Kofi adémon te mpo bomonaki oko adémon. Soki bino bato bolingaka Kofi te, boboya boyokaki te, boyokaka Kofi ava bosala muku, boyoki Kofi mpe ya mwasi bizoki Kofi, okanisa mwasi oyoki Kofi. Siko Kofi ya mabe asala bino ya nini? Ah mais non, nga nalembi, nalembi vraiment, franchement. Bato boolanda ngai, boexcuse ngai, naofilme na portable. Nalembi, nalembi, nalembi. Merci oyo ngai bango na botika. Sans oublier Diane Boulala, babi Diane Boulala oyo akanga masolo na Lyon mobimba. Diane Boulala, nabosani te Sandrine Mopende impuissance, Sandrine Mopende impuissance, nabosani te Brader Mavinga, le catalogué de Paris, les géants quoi. Babi héritier Srama Wale. So Nathalie Mupandi namoni fils Edungu, le sapeur de Paris. Sans oublier Fatak Mbala archevêque. Garçon oyo asombaka bilamba sans kosala cope. Naloba esu nini mbuta lombi. Vie na nga Alain Matuda motema Karine Ilunga na salon Facebook napesi bino tu mbote salon Facebook babi partout partout maître partout na salon Facebook napesi bino mbote napesi ye moko vie na nga Michel Sente mbote na mosika mingi alobela te classe Zarzo aleli bokanda mona nango bato baba mabe ya grand mopao. F dja na image, F dja na image, okoloba na bango te. F dja na image, okosola na bango te, batika nga tranquille. F dja na image. Ah, nayebi te, nayebi te. So nabenga vie na ngai Edino image ya Panza Sanga Kongo, akatela ngai likambo bato to baofinga Kofi. Nayebi te, botika Kofi Olomide tranquille. Bato boolanda nga apema. Ah, Jade Kawuti, ese se Kofi aleki bango, ezala na bongo. Nayebi te. Fiston Sai Sai, leader ya bacomédien nyonso, atelema aloba. Nayebi te, José de Londres ou bien Dutie, nayebi te, parce que bino likambo nini na Kofi? So bofingi bajournaliste te, bofingaka bacomédien. So bofingi bacomédien te, bofingaka bamusicien. Eza nini? Bofingaka mpe banganga ti, bofingaka mpe bandoki. Yaka nga leseli niki, nafingaka bato tu. Oh, bofinga bato baosalela Nzambe lokuta. Botika Kofi. Sandaka azali mbala suka ya na ngai, nasengo mpe yanga masasi, nabeta bango mpo na kosenga su te na kokenga mo nasombi na bomi mpo namoni ya koloba be baoyoka te. Jane Bulala, Lorati Compressor, nalembi. Feza RDC, nalembi. Oh, ndeni botusha bamusicien, so botushe Fally te, Wera so Wera te, JB so JB te, Adolphe oyo ba Kofi. Mais eza nini yango? Nasi namona moto atema afingi Rajakula. Oh, awa ngai Nzambe nanzelaka so moto akufi, bakomo kondima ye. Eh, Nzambe ya ngai, Bokecu aza na raison, Bokecu aza na raison, Bokecu aza na raison. Congolais aza motu te, bomaka ndeko ne Congolais. Mama e Klaus Mayasi, nayoki mpasi. Yolande Mayasi e bengelanga tantine Mayasi, Nathalie Mayasi, bakatela ngai likambo. Ngai alembi na ngai ye Yolande Mayasi, motema George, nalembi. Mama e Didio Philomene, botelanga makambo oyo ya kaka Kofi, kaka Kofi. Tati Tigana, Olivier Bila, botelema ye ya na bino baya boma Kofi na AVC. Olivier Bila, eza nini? Mama ye ya Monike ye Monike Moswahili MK, nasuki ya pokanda eleki na pasi, nasuki ya nasuki, nalembi. Peti na nga Dori la Doria, nalembi. La bouche autorisée, nalembi. Kofi aolala te, aza lese te mpona bajaloux. Eza nini? Ye moto alobaka azala Kofi ubianga na bana. Napesi bino tumbote, bana la vie ebele ya Didi Matongo, Nana Pambu na Belgique, Toto Pambu na Belgique, napesi bino mbote ya ebele. Nzambe apambola famille Pambu mobimba. Merci. Mobile Express ya Patrick Malwaveki, Mobile Express ya Malwaveki, Major Bisadidi. Hi baby, yo aikufi yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, Rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo koli no ekóma kitoko, il faut leka na Rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global. Express suka l'agence, agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na Rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vero Mango iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu, tinda ndambu. Vero Mango yaliaka ndambu, atindaka ndambu, ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, Rue Léon numéro 25. Bala poto, boya bowumela. Soki boye te, veut dire bowumela te. Aibebi yo, aikufi yo mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika obunga te, Rue Léon numéro 25. Umela, umela. Edino Image, panza sango ya Congo. Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image. Ouais. Yeah. Edino Image, panza sango ya Kongo, sango ya Kongo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Kongo.